Someday I polinga nasali lai nanzoto na mote mambimba mutumimeka katna basatu biso basto yemilaye to binelaye hey Someday I polinga nasali lai nanzoto na mote mambimba mutumimeka katna basatu biso basto yemilaye to binelaye hey Nina oyela ngai nakena kopepa wese soki ya bato baza na sima oyo eza liwe kotambola oyo tika moninga tika kope mikumba na longwa Bwana mutu zokekele muninga nazo kepo obi na minute on a roni m'appelle la barre on a ke makala pona mbongo Bana monsieur sawa na batata na bango basi kusalisa bango Enta tunazasiri mikolo yo na pesa ki yo tuyoka naki isi komi deja na suka bon mon on normal to vivre ka bo ngam kolo boy na ya ko lela bino ba père bati poison na ah ba verre na ba no zo na ba za ba pic petit na ba verre à petit na verre à petit Maman, vous venez vous foutre déjà. C'est pour n'ayant foutre à l'eau, bien rapide, na elende wangila pour na mari. Mama ri, tu komona na? Ile malamu Nada d'une sa mère. Ve na basena maboko boy Ouais, oh basena me mère que Damas Lobit. Donc oui, na kena futi $120 ndé salaire ka 12 jours na futi 120. Rien à prouver ma père na bango ba loba trop. mère dami ba konga maboko siko kwanga Ba o kwanga etikala kibo. ve nga ko comme ça ba wangila boy tout ça Oui, que ba misusu na ba te soki batinda bango po ba ya komeka ba via bank. De ba petit soki ba chèque so ba zuba no bi ke ba li ba lekanga la. Oh ben na bendinga donc moi 20 moi tika ka bi ke na landa embango e bi ke beta li bakuna koya. ça va ve nga c'est pas le qui na kutuna $20 na ngetika la ki. ve ça ma nga c'est pas ko mère bimine ça nga mo c'est bon bimina futi la na ngana prouver ba parents na bango potaka ba mo lo ba trop. Na futi 120. nga pena beti no boye na kina pas capitaine Kelo a district afunda beta mo 4 mo dossier mo na nango Toi les gars chez Bango Rotale Azani vous. ça veut c'est même faut pour le prendre vous que les gars comme si bon on a parlé tika na collègue déjà. Ya Simba C'est toi qui nous rebimisa mwana te. Na ebite soki alingaki abima mokolo nini. O na moni na mawa. Makambo nini yo moni? Ndenge na ke wana
nakutani na docteur tokoti na bureau napesa ye mbongo ote mama omoni na mukolo lelo kaka ifale na futa kaka $10 wana natikalaki nango na bi bon $10 ekosungata biso na bakisi tobimi tozoyaka na nzela boye ngande nasimaki koko dodi azoya na sima deli papa kapo natiki yango kuna mbe omoni mwana mobala na azoya mpango soit disant mobali yango ya dodi wana talaka mwa sani moko ya moke boye azoya mbangu nzambe oyo tosambelaka ndenge nayebi te nzambe oyo alakisaka biso makambo mosusu kaka liboso na nga na mwana libaku moko abeti wana kru na se na sani oyo azalaki na yango soki ezalaki diare oyo nde amemaki na sani soki bilei nini wana nyonso epanzani na se wana posa natika ata koko na se nasimbe na bilamba natala no biloko ebebisinga sapatu nyonso soki wangila o soki nini o misu kaka natalaki eboye tala ndenge azolenga mama bobimi na ya kobimisa ye lobi na ya noli ata ye te natali ka mwasi na ye ayi aventurier il fallait koseka ye osekiseki ye wana siko omwana oyo alobaki nini akoloba nini sazomona kaka evenema bilei oyo ye na mwasi wangila bonjour nga nakoyebisa o makambo okondima ngai te nakoba na ye papa mama bolimbisa ngai na wana surtout elekaki epuis na remercie bino vraiment merci mingi nyonso bosali mpo na nga mwana bino na otika kozongela yango susu te mabe oyo na ote kosala nayebi ke naokisaki bino soni na kozongela yango su te ngai nayi na probleme na yo te nalingai kofaire voir yo kaka ndenge nini badegre oyo ya température ezalaka oyi mwana oyo nalingaki mingi nakosala tu mpo osan sortir eta soni oyokisi ngai nayi na probleme na yo te remercie nde mama oyo yo mpo akitisaki ngai batempérature oyo ngai nayaki nango soki kaka ezalaki mpo na ngai na ndeko na okai kobima te ongai kosouffrir kuna tie ongai komona boni mokili ezalaka telema na yo nayi na probleme na yo te Nenga komelo. Parce que mon midi est même à Kenita. Abimaki? Ouais, abimaki déjà. Ah bon tiens. Na bete moi mutu na luki ba ya di kanga za kuwaja. Na luki na luki. Yana to bena na to. Ta paye na $120 yo di kanga mage ba boulot ezate mais courage kaka na beti mutu. Ba courage na yo di kaka. Panga ba moto na nga ba mboko ka pour ba boulot ezate. Nga bena la vie na ozana la no mona nga bu. Panga bena za courage. Donc nga ba ngo bena nga na ko vendre ça ba grand immeuble bena ba mboko ba ni. Donc ba cheche pe ya musique ba kanga musique ba jipa nga otamwa na ngo. On comprend la vie biso to daye boete panga za courage. Comprendre? Vaga bino ne bozala zaga bona ba boulot. Be panga boulot ya moko ba talanga. Comprendre? Nga bena ni la lukara miki na bimaka ba mboko kana nguna bimba mboko na koti ba mboko modo na lukina na ozala gramme na ba mboko comprendre 26 biloko ya danzi leni wale kelo kaka au mois de 100 francs moiza on a sauvé na otaka mukate donc depuis tongo donc bibiki na chebo na vente pin te quoi omoni ndo na bisanga susu na ngezali oluka kasi kono so botu déjà so botu déjà mwana za mwana yo ndo susu na ngezali oluka bi ezali a partir à des années que monter de bana oluka futa na mbongo tabisi biso ba changer ba peut-être quand même peut-être ko ngwa ngai nazo luka wala tena message na ngamba nini so que ezali tata ba changer bazalo ko changer kablo zimbongo si on ngolo banga tena belo na biso yonde ana faut que luka partir à ko a so ko juti mon libanda kasi la vie appartient au courageux faut que luka ngala ko de ça pour la social no côté de la puissance des enfants nous la puissance de la mais so que tu dois luka
Si on a besoin de nous charger, on va mettre tout ça. On a besoin de combien de vie, on a besoin de zawa, on a côté là, on a charger, na charger, on a besoin de bazokambongo. Bazokambongo, musala no, musala zoba na ki o isaki. Moi, ma petite chérie, on a mbongo, ndoko la ngai. Moi na wana bota dosinga sikopo, alia, amela miri, ki a vivre de toko. Tant que je trouve après ça, le but c'est le pas la on pas Jean, appelle ça. On a 200 francs à la 5 000 $, il faut nous le mobile boni ko si on a comme bangani ngana ko mashaya na charge ba mituka to na ko manini soki shaya to sirager na sira ba chose musala ya zoba izate ngana yebsanga na le katika oya obenda bitu betansa bato baza ba oyeba so ngana yebsanga 200 za to izate 200 francs personne na yo on a bisa yo ndoko la faut lukatala to ba tebele ba fe kasi abino ngaza courage yo tika bloga ngaza courage nga bikongo ko yeba courage na so na bimi ba mboko yo avobi ma pepe yebana wata babuleza te babula malongeza te ezangi ba changer bazawana kamoto na ngaza jaka babulo wana te ngana ko bimakana nguna koti ba mboka mobo epena ko yiba no mutu na hotel tabimaki bakil abimi ba kongo ya koti ba mboka mobo mona tena courage na nga iloni na yena na ba mboka ngana otama ba chef mystique na ko payer pena ko mo pena ke bakara dande na vanisi na ba immeuble ba biloko te lelo nga pena taka na ti na vision pena azala na ngo bato basala balaa baosala ye baotonga te nga na kotonga mpenza babongo na moko aza kuwaza mutu na nga na vile eza nango susi nanga ezali ata bakamio ezala ya kocharge okozanga ata 10 000 te okozanga ata 5 000 te kozwa ya mutu na vile eza na setangamaka kosetangamaki kozala mbwama kozala mbwama neti nga mpenza namonaka baetoile baimage mpenza nga kozala monayoki o tente de Congo oh étoile du Nord ti mo confia ndeni ko petit na asauve vie na yo ande naza mokate grave petit na lelo mosusu te yo mapasi moi la gomme mo ezalaki wana nde na la gomme moko wana ekatanaki na tiango mwa fille de fer wana yango projet nini yango eza nango simba biti okai osa projet nini ya poudre ya bébé kaki yango wana osala faut poudre bébé oza bien namoni papa take wapi akutaki te oyeka siko bon ya force eza vraimen na makavo miki na oloba te mpo journal leo vraimen natamboli mpo na yo bozon wana bonina ono rival peti na nga tika nani pesa obike biloko babosi mpenza yango tika biloko babosi wapi omosimba telefone kana vi na yo tika makambo nabitika makambo wana nani première téléphone oyo ekota simu na Congo awa yango ça va na yo kiyo bachombo bavie bape yango na ba $300 ba $300 bapeluka yango wana luka nani kamunga memeli awa ya nini epole bien na hôtel te malaki na ngai leo bokumisa bashingi shongo tala vrai bord le vrai na ye penza awa za pona ye yaya tu no vanda boyo binga sepela te ta moki pona age na yo oza mutu moko to kovanda kaka boye papier oyo kokoma nini oza na mbongo kosomba te yango bapude babebe ono osomba ye ipsanga oza na mbongo kosomba pude bebe ono ti mwana ndenge abotami wana bapoudre kolia na ye mafuta lelo azokola tanga mpe moto osala yango mpe moto osala yango te yaya na nzimi totika ata 100 fois kuna na famille ya mwasi na yo dodi mpona nini boyaya ngaza mingi baloba te nayeli yo oyo yengi elakisa boye teke otiango na ndako mpo kobenga bapeno apampamba omoni mesa wana omona mesa wana bien oza osola naza vie nayebi ke oza vie nango oza oloba te boule neza nini yaya nayebi ke ozala encouragé telefone oyo eza mpona yo tiata kabine na coin eza na sime na kati na 2000 unité na kati eza mpona bien na yo mpo lelo olesa mwana nyonso te bopotana na papa makambo ezanga ntina bao baova na coin wana baleki na eloko te yaya
yo pour l'équipe on est là au monter nayebi qu'avec toi makambo esimba na vie nayebi que oza courageux yaya sala dodi pe aza besoin moi eloko moko boye mwana pe mop moi papa na tiako makele je me suppose moi surprise nayebi que moi 2 minutes nayebi que moi bénéfice à combien eza nango yaya et pour na ngai te pour na bien na yo le loko komi parent siko moi azo kola moi lobi akolia nini ya kotanga nini soko zo sele loko moko te bon finga ka famille na biso yaya yango wana yaya ça mais fort na mota lobi na tongo obanda bakita pebe déjà eza nango moi 4 chaises na yo aujourd'hui moi 2 otikeli biso 2 mais nga za minga olobate ona sali pona ndinga ko mingi yaya tuna ndinga ki ote ya force neno sa boite tinanga merci na bonne fois la kisi ya raisonner vie na yo mais na ebita petit nanga nga bina tala ka ba marque na nga nde bazula nga pena ba quartier nga vie na yo penza hein petit na vani na coin penza cabine moi chaise moi table na betsa bina ba téléphone au mona on te bina donc ils bina ko diminuer donc nga bina donc ba diminuer nga iko hein yaya na tout no te ko diminuer par rapport à ni yaya petit nga za courage petit na nga tout raisonner nga hein et là on est au sala na famille nga na bimande ba mboka oyo te hein merci pour les bien le bande na idéologie to luka moi petit moko boye na fani se na kona na chili moi table chaise aza ko betsa téléphone to contrôler ba sola yo no banda yeba no marché à copa ngo ke no ndenge ni ba luka no petit boto lila mbongo ils mi fait no petit ko lila ni nao mi fait na yo quand même kotala ba gang ki wa musuti ba vani na ba kwa bazangi le loko ko sala tellement bazama ba courager te ba mbendre moko bo ba se limiter ba moni ke ba betsa ka téléphone ba malanda et lo muso ezate ya ko sala na vie koto se ba moni cabine na téléphone yebe cabine na téléphone ezali ba popcorn le ko ba téléphone biso to kota na giti mo betina siki mo sani ngane na bima ba mboko petit o yibisanga mboka ngo bima na makasa yibisanga na nini o bima mboka ya delta ozo comprendre vite ide de vie bana malembe ozo mwa mobali ata bato bakoseka yo tika bato baseka yo eza vie na yo avenir na yo quand même ya delta nini tina yo zala poser nga vie no na za mutala idéologie za ka ke ringo tukubeti yango nga na bini ba mboko petit nga na za na petit na ngai hein petit nga bena kala nguna bimba mboko petit nga na ko pe ba cheche na otama ba jinga za na lara nga na odaye bote no za mona nga encourager mais ko ta ba passer no et le pont était comme longo ba passer wana petit moko boye abetaka na ye na coin toko contrôler ole gango merci na geste social ezala ngo vrai ngamona bano landela mo ba kuzu na beti tout petit neni combien de minutes etikali wana moko na ravite mais ngapi na zala na talaka makambo yoko za ko yebo je soki tulongwa wa tukena victoire tukenda kuzwa bilamba na boutique mani Kennedy boutique bonjour Oh, Pinda! Nego. Bien? La parole calme, hein? Parle pépé un peu, te lever. Bon, ben, dès qu'on fait un voyage à Batumi, qui libani, hein? Na soli ça peut faire un like, mon voyage à visa au pépé. On a un bango pour la présenter, on va pas un binou. Sikoyo, na kati na bango na sauvage. Ah? Tato, muto za ku voyager, mwana na nganda za ku voyager. Sikoyo manyeto, mushindu deja ndenge nusala la kabilo kwango. Musala kango ndenge nini pona makambo na bino. Papa, mwana na yo a voyager facilement. A minute tozolo banabino kota João azawate donc azo se retrouver déjà na Portugal akena groupe ya liboso o basisa formation Mercedes atambola na yango procédure zaboy oya na $3000 donc na kati ya $3000 wana yemoko aosala démarche à ressembler passeport yo au combien biso kaka 4 photos passeport
pour la formalité, il y a un formulaire. Non, il y a mon ça demande son passeport. Il y a mon cotation, son passeport. Il y a mon arobeti sa visa na passeport. Il y a mon kaka na mbongo wana. Arosomba billet. Donc destination bakolonga awa bakokende destination liboso eza Portugal. Ce qui paraît que moi na uzala préférence dans le pays mususu en dehors ya Portugal. Kaka ye kota Jean. Azana bajan sebele a faire voyager moi na tina destination ya choix na ye. Mais avant ya moi na kende. Likambo moko ezali awa formation ezali ya 1 mois. Formation des années. Le quoi les moi na zo kende. Il faut maîtriser au moins langue au barobaka na mboka na kokitela. Parce que dans l'aéroport, on fait ça avec un tata ya pamba, ça va tout ça social, qui dit après son bot. Mais ce qu'on peut répondre, c'est pas comme on suspect. Oyo, aza fena, soit tu vas causer ça. Il y a une formation, il y a 1 mois, il y a langue, il y a portugais. Et ça, cette formation peut s'amener tous les jours pair, c'est-à-dire mardi, jeudi, samedi, tant que ça va na tongo. Pour le Pessamaka avant midi. 10h à 12h. Tous les jours, merci. Tous les jours, mère est raté. Tous les jours, père, mardi, jeudi, samedi. Tous les jours, impair. Lundi, mercredi, na vendredi. Vraiment, tu as ma question belle. Non, c'est ça, papa. Mais bon, un peu, tout le monde a ma politique. Les jours impair, les impertés. Les jours impair, lundi, mercredi, vendredi. Pour le français, et la formation accélérée et vous m'avez raté. Moi, on a maîtrisé la langue, embarqué. Ah, c'est-à-dire les 3000 voyages qui sont là. 3000. On a 4 photos passeport. 4, hein? Ah, c'est bien. Je suis donc, dans 2 semaines, Kota Jean Aroya, Kouré Kobanda. Donc, ce qui 2 semaines est coquille, bouillé, tout finaliser ma camion, moi, je suis recyclage de la langue. Après 1 mois, voyage à Bango et Salam. Ah, tatu kubanga te, hein? Yebi kutu nazanga mokote oyo na banda kuluka po mwana na nga voyage. Leki na nga pe na lukala le pasco to jiba yomba za kulinga bana na yeba kende kutangela na poto me kaka mkamba boy. Temo yebi chingande ngwana na kuyelo ba marché ya ebele usantier. Hein? Ba tebele ba kenda, ba Clarisse Tumba, ba Mélanie Mabiala, ba tebele. Merci. Wana soki siko nakozela kuto joao soki 2 semaines après. Ça bon wanyo benchi. Là soki aye oyena bongo na 2 semaines, dans 2 semaines. Ande oyena bongo nyonso yakuka. Ah, na 4 photos passées pour 4. Ah, wana kutaza kukendo kanisa ngo siko itata. Hein? Kombo naza ko yeba tate. Comment nga? Nestor. Kota Nestor. Nestor. Nestor, hein? Même Kadiambush. Kadiambush. Papa Kadiambush. Petit un peu. Tatu Kadiambush. Oh Muluba. Même Muluba, présence soignée ou comme on ko Muluba. Bon moi comment il est? Sophia ne tombera jamais. Mbele. Sophia, ok, des potes. Ça comme dans Portugal, maman a changé Sophia ou mais on peut pas faire un ligne. Calmez l'entraînement. Les gens. nayebi ke naza na eloko ya makasi awa baoka ya makasi bina mpo na bino bino bataka bino nga na olekisa ngo eza na sim cabine na kati na 2000 unité donc nga
pour na téléphone oluki ngaka moi 30 nota ozongisa nga lar na ngai ya 2000 unité wana sim na kosodeye na ngai oyo apo ya motaka kosauve nga mpe mwa bapele moko bongo téléphone ovema 30 peti nango bomaka yebela peti ezala bongo te mpe yebela peti eza batala oyo eza neti baboko to oyo mfwalelo oyo nde bareste nango déjà eumela nde fort ba 30 nandi yoka na te na pique esprit oyo eza mumame euti mikili donc euti na mikili mutatinde mpe na petite sere na mikili atie ngai nasemi te nawulaka yo avina ngai yo avina yebiki mbao eza na pique esprit vraiment chimbo ke vizelana simba na 50 sola neka bien sola kama ba premier bord ekota na Congo beno mutasimba penda portable ya sim yango oyo emel chomo ete kama ba $300 si on a oteka on a 10% na ngo sola mboka na bitu sina yo heba valeo to po ba bota bimebe bona ba pecha mike te kama penda $300 na peso $12 pona phone no masolo boy ko petit yo avina ngai moni na bige mbao sana cho 12 na pige atapia ka $12 sola bien yebela beti na ngai yebela te ngana oyebela taka moni biso ba phone moni ba biloko batala ngonde de eleka deja yango na bige yo avina nga ma petit na to bomba te ha bino ba petit na nga oze sika ya moko pe na yaka na vandi moi soviétique de mona kanga ka 15 kanga ngaka mvimba $15 comme sotinga la la unité comprendre ayebela petit na ngai to sukela ana to lo baloba trop te petit na ngai yebela oza ba kela pe oboka valeur yebela tinga na comprendre yo pe comprendre nga yo pe za en place na ngai to baloba trop te ba petit ba bima ba mona na ko coopérer bon te petit na nga souple te yo a coopérer vina sentif na ki wa coopérer mais yo vina to beta mboka kati nde ya biso beta na ba mina basilo wana isaka 13 akutiki maso changa na leka changa ngapi nazaka mtu nga olandela nga bambamba ba eza bala ya mona nga mwa boke vide na ngo pile mboka pile umela mais yeba ki ezaka lokwaki na kabeli na ngai na tekeli yote comprendre pile na ngo beta ba combien de jours o eza bonga makasi pile esaka ba une semaine au travail de dinga lo monte raison normale yango wana oza omona raison normale sale seulement 2 jours wa kina ba téléphone mi komaka bongo tunateke na ngai te soki piaka nini mais ezaka bon moko na litala kaka nga pena ba telefone bon na sundeli na ngai yango yebela ale kina afin donc bako bima na nga tout donc pourquoi tout na yo po tout na do fo boye baba sona nga tout yebela tu ça 500 francs na salle comme papa za mbongo te compagnie na yo ngana sa nous ça na cabine baba la cabine wana ba la mike na ngo de chef il faut na bana opanza panza ngo ela tu no ya cabine kanisa ngo non ya mais cabine oza non toujours talanga kwa kizengi boy parce que non tous les kits eza awa mesa yangwana evani zo talanga para soleil eza na ndako yo mo mutu na ndako siko yebisanga finalement cabine eza na biboniko na koza ki oteke petit mo mutu osala yene faut travailler na ba cabine wana bon bisoki petit ngo sala wapi yebela te non yebela nini mesa yango ya comme mais ako travailler kana ba bloko na biso parler petit wana za travailler na rond-point ngaba il faut même ba mesa kilo na ba kiti na rond-point ngaba osalisi mesa osoyi bakiti petit wana azalaki na babord na ye moko tokopeyeka lokola aza na bachaise na ye na table na ye na mwa tableau parasol ne eza wana nga na tieli kaka matière te téléphone non bon tokopekaki boye ye abanda kotravaille ndenge baunité eza kosilela to kosomba na kozwa baintérêt na koboma na fin du mois totalite ye azwi mwa pourcentage na ye nga mpe nabendi yanga na raisonné soki afene no bana atia compte kani ozala calme peti na nga yebela
On a ça là, on l'a aussi na bendi yango. Papa za mbongo te ya tamu comme tu comprends le musu d'après sur mbongo cop parce que papa za mbongo. Mais na lobby na yo ba la wana moi 3 jours kaka ce 4 jours ya travailler na noir donc yango une semaine on a c'était ça une semaine. Azo ki temps ya ko bongisa ba place on ba nini ba tableau et ya ekota ba nini. Hein? Ba la wana nous na on récupérer mon info après une semaine. Ça une semaine on a récupérer intégral. Non on a récupérer là. Ça posé yebela. Hein? Et toi, Dinara, yabela. Vous allez la cher parent. Vous allez la cher parent. Quand nous continuons à bouloir, donc il y a les on a remarqué. Vous avez papa. Les rambars au surtout. Yabela. Et toi, Dinara. C'est classé. Repire. Oh, mon petit frère. Unité. Oh, force. Puis viens prendre, ouais. Oh, viens là. Ah, désolé là. Et puis, comment là, yo, tu en es là. Et le bar à gauche. Ça n'a moi mon là. Attends, tu n'as pas eu là. Bébé, ça va sachet mon bébé dans le solo, oh bébé. Ça n'a repayé, il y a bien n'a repayé bon. Oh bébé, tu m'as fait la naïve là. Mais tu as dit n'engal va au. Ça n'a pas sachet mon là. Yo lero, yo la matata fort, non? Yo matolo na yo. Ni ça dit. Normal. Oh, le dernier moment à maternité déjà ton nez. Vous en retard, mon de ça bimaki. Oh! Le forcé que ma solo pena. Na luka tinga ta ba bula tinga ba me tinga za courage. Na paye bena $120 donc les ans dans mon na li fante ba déjà. Ah bien se passe. Yo ndo la manga forme na. Ah vie, yo za vena nga. So fute ba bor le ba yo na futa tina ba montaka na yeba no futa yi. C'est ça là. Bien. Là au mois de décembre. Ah. Là, on a un hôpital mois de décembre, on a payé car na comme la victoire, na ko binda balarme. Ba tout monde baza balarme, on dit que ba umisa balarme donc fa na payé car na il faut tard comme bis fait quitter na 200 francs. Ko bimananga vraiment yango. Ko bimananga vraiment yango mais yo PV na boité. Ah vi. Ah. Et bien no ki ba kunga no fort vi. Hein boité vi. Joseph Nanga, biso tu es docteur na Samabele. Voilà bio encourager. Et donc occupé que l'on appelle l'étape pour encourager notre tanga personne ma. Bi on a jamais que te ka opi. Vinanga, la bien partie encourager. Opi rove. Na paye na session de 500 francs. Mais ceux qui na teki, vie, non 500 francs ya bénéfice. On comprend Vinanga. T'es au vieux et ça na ba marche à suivre. On a petit na au vieux, tinga pour bébé. Tu sais quoi tinga na mutema. Vinanga yonde ngonde ozawana faut pe mokili et mona ke non vie azoluka yo 500 francs intérêt ça là na vie 500 francs au mona vie nazo bomsa mona malem parce que ngoma matanga biki leve ngaso de marche na ngapo na la pungwe yaka na ofi ozo mona na vie na ibarate na kenda rate ki mandia o vie ça nga boy rien kaka c'est glacé yango nde ça nga vie maye maman biki lo sindiki c'est tu prends 200 francs le bien va pas oh force Joseph Nanga tinga na funga yo on peut sortir 200 francs mais lobby OK sur scène mais soit Nanga même au TV même sobani au pire que non ba chéri bon mon yo pour yo là ba chéri mais mère peut ici aboti déjà mais quand on a changé il y a 14 loups comment manquer comment manquer et là c'est comment manquer et quand on gifle mais ça pas affaire mais ça pas ça la conscience ah bien et ça bon ça comment na
Clovis, oh maman Sika. Ba masque kota. Oza mongo. Kasi de vena ndo kotila nga wakana. Vena huko. Sasa nini? Yimda kotila nga wakana. Vani kama Elote. Allô, ya mami. Bonjour, Zanda. Ok, ça va, Nazoya. Il y a italien, c'est là. Bon, ben, italien, na raché, c'est là, Nazoya. Donc, non, ça, comment on a on a une comment hein? Ça va. Clovis, Nazoya. Mais peut-être faire une émission déjà que cabine est en rond-point là-bas. Personne n'a ça en rond-point. Oh, t'es qui en rond-point là-bas? Ce Clovis sur la cabine rond-point là-bas. Et on est on se met dans la hein? Yo se met dans la on se met dans la nini. Na boya les d'abord il dit nango. Nini. Non, mais papa yo on se met dans la hein? Na sur le téléphone, ba unité, ba qui c'est sur le au sala, au suite téléphone. Attends na koyo ka ngo sina. Na kite. Yo oko chanje tena zero. Baba utana ngo. Kamo kono. Oko seke. Oko bate. Kamo kono. Ba place téléphone là sur la cabine. Na yo ki nyoso tu. Donc kabula mongo na teki téléphone, moi biso bibale, to kabula. Peri to nyoso ibi ango. Ero kona mwana na kiko tokona post na yo. Bon ya ni ko sa. Yo. Mo ibi le tindero. Akabela kyote. akabeli ngai bor asombeli ngai telefone abina sala akabili ngai moite ngai eza ba charge na ngai te yo saba te na moyibo tana ngoyo après tout na nini et ba biso go biso atani to dije mboko mais c'est obligé moi va venir ba so ba continuer mboka o obi ngapi nesi na lota vena ndoto na comme premier ministre balongoli nga bachinga président de la république vieux bongi de ibe blo bongo so na appuyer pe ko simba pe direct nga président yoka ndeto za no boy premier ministre le vieux changer masango pana kana musinga tena nga so bato bani kana banzinga ngana bata famille kwa peut-être toi la communion secrétaire na nani étoile petit non nga salaire te premier ministre étoile c'est au box dingai premier ministre étoile na salaire na maloba nga so sana nga pe président premier ministre na bani na yo moi yo na lukel yo mais nga petit na yebani trop on est en fait quand même solution viens ngai décide papa ngai ba frère yeni wa calme zanango mais yo so mwana tendeni tu fais moto excusez talaka position na zanango donc makambo na minute makambo za kovanda benda na moke excuse nani excuse ya ye tapi nga to sala ba faire mobe nga na ebisaki yo sala calme tout sala ba faire tout malembe na minute tuzoloba visa na yo ebimi mina ndenge ya jete nga na so sala calme tout sala ba faire rebelle ya uzana mwana oh bongo na so ngati na so ba na so ba famba olinga sala na kondima oso comprendre donc visa yango yo ti batela yango poto to souffrir poto za plan donc ngajide na na ifsa ki to sala ba faire rebelle oyebi nani alele mo na fana vena biso alele malira koma na Londres comment na to sala ba faire donc amata je moi na ki c'est loko moko yo foi ba nina ko battre on s'est préparé ba makamto za poser merci yaya donc vena beto koma solo on on organise un tout petit dans année à 26 ans tina yango te visite yango donc samedi oyo zokende na ça makambo mimi terolo bongama samedi odi merci yaya zala calme yaya calme dans un délire ngai bob jage so na continue likam tila suka c'est bon yaya yaya merci vraiment attends la replaisante yaya zala calme bonne chance on a salé zamba opambola
Yo aussi, man, boy, na go pasolang. Na pasolang. Ya watu. Ya tu beba ni. Wako tu be, makupe beta na be mama mikili. Ya, tu beta na. Ejana na za sengono tia picture. Tito vanda na yo to ko dameno pe masango to beta ba dame ba geli 6, yo beta ka cop no mikili, o de mikili donc 5 au sinalinga. Oyebi koza po esprit et puis na yo mongo zuwa penda po ba bimiso blogo ve tona ba signalo ke nga na sama nanga miki na mata miki lo mona ba vanti mbongo to sele makam oyo pera kata rinam kompo ebi ke te ji de moi aneji de ba boté moi na mobali so na ke poto na sala ba biebele akati ve no pera te ki pense pera te ki parti ko ponga mata nanga miki et vi na tiki via kini vi na beta sujet de système de masakuna kwake to gena to ke chef ve mon sana to de chez Binové na nganga na ko te pera no esprit pera te ka parti pour mata miki yo mon onde ya Richard, quoi tu as rapport à parler? Viens changer. Étoile. Tala batuto damana bango. Jida okende poto. Petit nangai, viens changer. Petit okende poto. Jida okende poto. Namba oni azana ngo. Eza ndoto te. Kanga mokolo. Kanga mokolo yo. Susi na yo, lokola yako kende poto ale. Awe, eloko nini? Petit nangai tout ça on tembe, yango. Tala passe pas. Petit samedi na tikibino. Jida comment na kati miki petit nangai. Kanga mokolo. Kanga mokolo. Visa yango. Visa ya Faransa. Visa ya France yango. Petit photo yango so te Ejide. Papa jelo kono. Jelo kono. Na ko pasola yango. Ejide. Visa yango na visa. Ejide. Visa yango ya. Na ko pasola yango. Oko kangate. Papa. Jwango. Eza makamunde ngana. Na lobi jwango. Papa. Papa. Ah. Na ende poto sono kama mkiponi na wakina nga samedi na tikibino. Mama nanga. Oko swangari kama. Samedi tikibino zo kama mbota suka na yo pesa yo papa. To so mwa mke. Kokende poto na yo eza boss bomengo famille na yo. Etalinga yani. Yaona ina sono mwa mke te papa na nga na l'exactant papa ya vie na nga ina to so mwa mke père. Papa. Nga na sono mwa mke. Mamba eza gravité. Mamba eza ke père nga na de mikili samedi na matin nga. Mais sona ke poto eza moto soki mbongo ndeni te ye famille na nga famille pauvre. Père na biso andima ki na kuteke bulke ateka ndamba ri bonga na matamiki. Pourquoi tu comment nga na koma poto? Masa po ba 3 mois. Na penalty na mbongo père. Ya mo ki na sula na yo VD tape depuis vers fandi na quartier vina na pe lo molunga sala raté. Père ring ya gaya. O passo longa tandambu, o sa lever makambo amati mikili ala ninga tana sima. Et ça bisa avantage la bina père. Le nom matanga mikili na okuta na vina ba vina nga tchatcho de ma mère des lions. Mikili. Comprends père. Ça l'effort tata parti ndambo via mata. Osirisi? Ah? Osirisi? C'est pas rien là ngena pona bisongwa. Na tuli osirisi. Osirisi. Na vidéo nga. Je de merci na makambo yelingeza malamu. Yaka. Papa. Jude. Na oyo ina ngoza malamu na sepeli nango na kotika skolo pango, pour deta ke poto. Jelanga mamoke. C'est ça. Jelanga moke na to buko lo pango. Mon so mati ki petanga. Ville pe so mati. Babuli yango. Famille bongi. Okende mikili eza nango. Jelanga dima. Nateka lopango na pona yo delita yo fene ya moko boy na tipe na teki lopango yo na te yo na poto ko osande ko sayo moyibi te ko za moyibi yo na lemi makele na bino na so ko na lemi makele na bino
natu mpe lopango nateki mpo na yo delita balokinga wana mpenza nazwa lopango oyo omiloki awa na kisasa osala eloko te na poto nde okosala eloko mosala olingi te yo mawana yo comprendre vite lakisaka mosala osala kisasa awa babula te bula ninga na osala na obulene nini awa baninga bakoteka bilamba yango bilamba bakoteka makaso bakoteka yo so oteka yango yo mobali ezali ata niere yo okufaka liboso tokobeta ngo na nsima yo olokola kali wa eza bongo courage nani aza courage nani ayebi koluka Sambe ya polinga nasalela nanzoto na motema mobimba motumimbeka katina basantu biso bato yemelaye tobinelaye Sambe ya polinga nasalela nanzoto na motema mobimba motumimbeka katina basantu biso bato yemelaye tobinelaye masena so yo yebelaka bamakambo ndenge elekia yo ne mama lupango na okobuka na te tena oyebi so donc yo mpe nati ndenge jida ye kolakisa bapasseport aza okende poto toke elobeli eloko te mais monga famille na bango te bateki lupango peti na nga te ezalaka na bacollecte kokangelanga ve na yo bacollecte wana bamakambo eselekai bosana ngo sikoyo nde eza masolo nde yo mama lupango fongola lerambo tobeta parcelle nga mpe naleka toza na mapango kombe peti na ngai yaya obi ezokambusange ozabi na courage toteka parcelle oyo ya papa na biso tovanda ati toteki yo ke poto kuna osani nde oza boye yebisanga osani na poto osani napesa o telefone napesa makiti otia kabine na coin oza ta souci ya vie na yo te nde oza boye so na poto nde kuna nde osani colère nyonso okangelanga kaka donc mpona likambo ya telefone tokobosana masolo ya telefone te peti na ngai likambo ya telefone osalaki likambo ya telefone yaya ngai otika oluso ya vi na nga te to lupango oyo soki otienga litoi ngai ateka lupango ozalisa papaki ateka lupango oyo yaya osuki dor peti na ngai yokanga makambo bakabine eza bajare na ngai te olanda ngai aza courage peti na ngai na banokaka ngai kana ngu na bimi bamboko na ke petit jide wana makaza ke liboso na menga ozala la koleka ba ota soni te omi yoka ta mawa te nzoto no mobimba ta mawa te la mama loza na mote ndo zabo yaya ate mafuta ya nga oyiba mafuta na nga yaya ozoyiba mafuta ya nga opako kaka tango kono yo nako bano soko za posa liboma luka liboma na ndenge nao na lopango yo na makanisi oza nango ekoko teka papa yebisa ye papa yebisa kaye papa yebisa ye lokola ezide ake poto papa na tekela lopango yo te aza okende alalisi bino passeport yaye soki yo makanisi na yo ezali te ngai nateka lopango mpo na yo omikosi na papa yebisaka ye soki okosibakisi ozwa liboma simba na yo masolo ya vie rambo ngai aza mwana mobali ngai moko eza masolo ya vie ngai nayebisa bino ngai aza courage ngai kana ngo na bimi bamboko oyebela te courage na mosala nini yo kosala awa osali mosala te étoile yebela papa ndo oza boyebaka mutu na yo oza papa yebaka moyibi alors ota moyibi eloko etikali okolata site etwali yo eloko etikali nyonso mpona erik sono opelaki ngai nateki yango bosanga vi na yo na biso nga toloba bima moyibi bima tina jide oyebi kende naza bon bando olakisangaka lipasa wana
tension na ngai ya minute eza ya okita tension na ngai ya minute eza ya okita oye mo bapere na biso balera mo baocomprendre te petese eza mpena confirme ke samedi openda oza komata po opumbwa ve nakokosa yo te yaya donc samedi eza confirme nazokende namoi tio tete jaune kasi te nazoluka de aspect ya miki de apartir awa po to nakokoma kuna bana mai baza koba comprendre petit osika azali de na miki banakala moso oti Belgique ayende Londres mikolo donc samedi mana matin ngaza mposa ya nayebi ke no omesana fama na ngande petit na yo apart nga na capture eza petit mosusu tokopera na bien te tuni ezala posé ve ata lelo nga akei nzamba kosunga mpe lobi mpe vie matin balera mbo baocomprendre te petit na nga baocomprendre te nakoti donc naokotisa babule nde eza wana ke nayebisi petit étoile akotomboka ute kotyanga phone moko tala kaka kotisi nga bule mwa telefone Ericsson natyaka bini natya mesa na coin nasalisa batelefone nga mpe natyaka batelefone apenza nabetisaka bapele petit na nga donc nde natekaki na nga tsombo yango donc ebenda baproblème petit étoile aokoze nga lisusu te donc nakoti ebulo okenga bipeti yebela jide babote wana aza odie mikili kotisa poro bule yo nde mama lopango batya yo mama lopango kombo livre ya parcelle batya kombo na yo ni mama lopango kotisa ebule tobeta bo nga mpe natambola tolanda na jide peti aza obude okende mikili okosala nini awa kutu telefone yango balobi salaka bino okoteka telefone po to mpo kosala kaka boye oya kosalela biso eloko te yango petit na nga ngaka na oyebisa yo aoza okende samedi petit na nga esika okozala petit okanisaka ngai kobosana ngai te petit kozala neti bapetit libonza te babomesi batambola bakendakenda mikili babosanaki batika bavie donc raisonne nga kanisanga ngai pawa nakobundabunda soki idéologie esimbi ke lerambo alibere na ye kobeta bor wana nakolanda yo mais soki alibere te petit na ngai nakotalelaka yo ozwa petit na ngai naza koassire yo oza vie na ngai nasala ebele ya petit na ngai yaya nazoyeba kosidérange te lelo ata papa ata vie rambo lelo aboyi koteka lopango vie ngai na assire etake petit na souffrir no na bafaso tout ata pere na bino lelo ateki lopango wana te ngai na mikili vie na bosano te nayebi kotyanga makolo na mikili nzambe apambola ngai na bafaso tout vie na bosano plus jamais ngai na ondima lelo famille na ngai nabengisa bango lelo te mais vie yo mte boso ya poto na nzela na ngaji de babutu vie wana na siro mama etezala kaka boye petit raisonner nga ta na jeu de 6 ou bien dame ta on a lieu na ba 6 bon 6 hein on raisonner nga biloko on a d'autres continents ta jeu de 6 na mikili o ça la vraie petit ici ma venza ma facilité na ma facilité quand to ba échange na ma facilité to za ga ngana moko midi to sangisi moi ekolo badi venga na basusuno trop de l'autre la mère on li fato d'abimi ave faut raisonner vie li fato ça bimi le sotima konomi ki le simbi o déclare moi na yo atima kona poto na kotenga za courage on a cause balega mo ngana nguna miki 3 mois ebele ba moi pena ke na yena vandisi ba bora na bakini ya ba face ba yebela te ya ba face muso o tsaka lokoloka na poto loka ba o kitika na avion ka bozu musala surtout ba face na biso boy mo na koza na bala ta ba courage to za na bala ponga na episode ya ndoto déjà na lota déjà premier ministre balongo na batinga président de la république na bien on moi benga na raisonna bien na lobake na kotia petit étoile premier ministre yo na kotia yo na gouverneur de la ville na bongi de na ville c'est ça na raisonna yo déjà bongo yo pourquoi quoi raisonner te simba petit to raisonner si to comme déjà famille to raisonner nga robo ça noter omoni delta za déjà moi no ya mobali za na famille na biso tango mwana aza na souci ya likambo ke esengeli amona mondele puisque na quartier mobimba azosambwa wake bakomisi ye lokwa référence moko batie kwa statut moko boye moto nyonso abimaka azongaka akutaka yabo mwana sepe yango wana mwana amoni ke biso yo soki tozali lisusu te eza wante ye ne responsable ya famille oyo aye avanisi nga alobi papa lokola mbongo ezite papa kuna azina mbongo te yo pe awa uzina mbongo te toteka ta ndambo ya lopango mpo nga nakende poto nakutana na mindele kuna misala ezali ebele naziwa antekuraje comme ça nga nazala kuna bongo nakoya kotindela bino mbongo bosomba lopango mosusu ya monene na bakomine mosusu oyo ya kitoko navandi boye natali nabi delta koli
delta koli yo za na lopango teka yango deta ke poto aza mwana wote po lelo soki deta ke poto asali pe mbongo yo kolia yango teka yango delta ya moko awa na kisasa alingi mosala te baninga bakopima tongo bakena gamba kopona bilamba ya koteka delta wana te ya biro pete ya alingi kaka nzela ya poto awa kokoka te na poto nda kokoka likambo tika yanga makele wana nalingi yango lisusu te na likambo ya delta tika nga na na kimia lopango na ngeza pona mwana nga ya mwasi pona delta tika yanga kimia na lingi matata te nga na yo ezala pardon limbisa ngai to sona solo mosusu oyo nango lungaka komba delta maloko no shika mais yaya yo kuyi koloba ndenge wana te delta zali wanti musisa na yo mwana oyo ya liboso yo tina moki mpe azwi wanti espoir na biso ngai natunaki delta yo mosala nini okokende kosala na poto delta alobi ezwi na baninga ne mingi babetelaki ye masolo bazwi na bacoopération soki moninga mosusu awutaki kuna eza kuna ata okamati mwasi ya mobange ata ozosukolaka na yo bandundu kuna na mpoto nyonso eza opesa mbongo na alobi te eke ateka lopango mobima toteka ndambo akenda wani zi conseil nazo opesa yo lokola mwana nsoso ndenge apesaka mama na ye balobi boye mwana moke abetaka mbunda mikolo mpe babini me yo zi nga na yo nga nakamata yo kamata tata na biso sika lokola tata azwi lisusu te mama azwi lisusu te ekomi wana soki nazo opesa yo maconseil tako boye soki olobi olembi okepa na yo solution ya suka yango wana soki olembi okepa na yo naza na yano akopesa yo lisusu te oyo napesi yo ebandeli mpe ya suka yango wana donc ndenge mwana azosouffrir boye yo omoni yango malamu balambaka aliaka elamba bapesaka mbongo asombaka elamba ya mona mikoki na ye esiri avanda yonga nayebi te soki makambo oyo koleka donc eza olobeli rien donc yo bena ti petit gide aza okende mikili wana pena donc yo bena okobule mpe teke non oyo apuye nga vie na yo totya lerambo poa abeta parcelle nga mpe naleka mikili peti na nga vie no naza courage kana nguna mikili peti na nga moto ya liboso nga na kobendela eza yo o comprendre donc eza bamakambo mosusu tiana wana kata parti te eza bamakambo mosusu petit yokana tosobapayi na okutukana na te eza babiloko okuto bando bwakabwaka yango o comprendre buli na nga eza bopeti na nga o comprendre omoni jopoko nga azwalaka ndenge utilité yo nde so moto ayokelaka mfa sheri na eza yo ndenge alobaka na parcelle oyo kombono ezalaka te na buka lupango na tya étoile atya nde yo ocomprendre bobetana mpena masolo convaincre père abeta parcelle ocomprendre soki aboyi kobeta parti toteki ata mobimba tosombi parti kote moko nga nake mikili peti na nga tokozalaka na bavie nga na towelaka bapayini boye mpenza omona oteki nga naza mobali nga ndeli mpo na bose nabima bamikili wana tala kaka kana ngu na mikili nga na bacourage nga naza yango 3 mois ebele na banosala mpe baaction bolobaka boye ntango kokende mpe bosani biso ti boloba bien oza na kini ozoloba bien ntango kokende bosani biso nyonso olandi base mindele tina ngai kala yango yebi tiko soki omwanga na odame payini ezaka mpo mokate me bapeti ya kolia mikolo kuti eza te bandaka namonaki lipasa ya peti wana jide na visa mpenza aza kokende bafrance toyebiki eza kolekela nga yayeba te siko parti ni kote ya wese na bango wana mai namona sombolo ebeti mai etondaka te mai nini yango evandaka ezaka bamai bambula nde ebeta neti biso mpe bamwa bamai evandi wana bango babeti na bango kaka kote mwa pale wana eza wana bateki na bango basine na bango kaka bayebi ke petit jide ekana ngo na mikili akobose akotinda mpe labo mpe parcelle mosusu kasi ma moto akoke mikili mpe nazanga mbongo ya kosomba lupango mpenza na mikili wana toyokela yango bato baokende bakoya bakope baringa bakotonga bagrand palais sikoyo nyonso batoteka lupango parti ni tokoteka parti ya kote kuna kaya ona oloba te soki neti terrain vide kote kuna kilia bude kopeye terrain vide tobeti kaka mobimba te ya boso beti mobimba totelengana parti ya lare tokopeye ringi kote mosusu ndambu kote mosusu ndambu nde siko nga nasali bamakambo ya mikili natamboli te totekaka parti ya kote ya jardin wana toteki kaka wana esili toyeba siko baprix si tokobeta wana baprix nini
Nga na boule kaka moi nga okenda nga ko changer pe ba million obiki ba million mo pe photo la na opeza na esprit moko ya freinage ba chok baza koto comment bina ke age na nga penza boy no ba boule za ozati ba chok baza koto to ba to ko beta koto yo to paye kote musunga na tamboli mo pe ke vie changer makambo bongwani na yo semela nzambe simba semela nzambe simba papa yo simba to take it ayoke la kayonga na ebiki yo penza soko obando lelela donc moko to ko mo bude ko dame kaka po andima papa bana swana na koyoka yo loba papa nga banyoka likambo ya loba na koyoka yote papa tin to vanda boyo nga na ka mtema pasi pona ya na ka mtema pasi taka yande bazana bientôt le kende yo siko papa yo vandi na yo pe o bate lo moko te pona ya jidi na zo ke pototi papa banga tiki ndamba lupa po jida kende poto papa nga zo loba na yo awa o tano na kuna nga papa nga zo loba no papa osilisi nga sisite papa loba na koka papa tout tika ndamba lupangu ya voyager ya zape courager papa soko akei akoluka lelo lobi oselisa biso papa réseau tout ça ka ba mi bale ya na ngai ya debuya ne pe makasi encourager sur le akei abaksa sur le port munene koleka na oyo toza nango papa vandanya ozali mwana nalobi pasi ya mokili te soki moto nino ayili yo makanisi ya mabe na motema na akotisa yango kobanda lelo alikanisi oza nango papa eza likanisa mabe te yokanga ya kobanda yo Tutumbaye, totumbao, tutumbaye, tutumbao, tutumbaye, tutumba mbeka katina loyengo. Yemba, Sambe ya polinga, nasalilai, nanzoto na mote mambimba. Mbeka katina basantu, biso basto yemilaye, to binelaye, hey. Sambe ya polinga, nasalilai, nanzoto na mote mambimba. Mbeka katina basantu, biso basto yemilaye.